BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Alia, Alia, ozofutaka makambo yo osala. Oui, c'est le karma. Mikolo oyo nga na olobelaka bakarma. Alia ofuta parce que Alia azwaka Kofi na maboko ya motu. Alia ere ayaka alingaka Kofi Olomide. Kofi azalaka déjà na mwasi, mama baminu na bakofi na baminu na baroki plutôt. Oui, c'est ça. Alia ayebaka da Kofi azalaka déjà na posa Kofi alinga ye, parce que Alia na Kofi bakutana ndeni na matanga. Kofi aperdaka grand frère na ye. Alia tellement ayebaka déjà Kofi star, ayaka na matanga. Ere ye ayaka participer comme une fan de Kofi Olomide. À partir ya wana, Kofi amona ye. Ere ye amona ye et puis après quelque temps nde baye kolingana, babota Didi Stone na 2000 ans. Didi Stone, papa na ye ayemba ye na nkombo Didi Stone. Toya koyeba yango na 2000 ans na album Attentat, nde abwaka nkombo ya mwana na ye, sa fille Didi Stone Nike. Après quelque temps, na 2004, na monde arabe, nde toye komona Kofi Olomide ayembi mwasi na ye Alia Mukarame. Alia Mukarame, Alia oh. Est ce que bomona façon oyo Kofi Olomide ayemba Alia? Na basi nyonso, na bamusicien nyonso, na basi ya bamusicien nyonso, j'allais dire, na Congo, eza na mwasi oyo bayemba ye te na basi ya bamusicien lokwa Alia. Alia bayemba ye, Kofi ayemba ye. Est ce que bokoki kondima que non, un jour, lelo oyo bakokabwana? Bolingo esilaka, bolingo eyaka mpe esilaka. Bolingo eza éternel te. Motu oyo arestaura bolingo, c'est Dieu. Merci beaucoup d'être connecté. Napesi bino mbote te. On m'appelle Bibiche Mbombo Plasma. Soki oza nouveau, nouvelle sur ma chaîne, abonne-toi, parce que awa nous sommes I don't know, je ne sais pas comment dire. Je sais que vous êtes des abonnés intelligents. Soki oza awa, okoti awa, c'est que os'intéressé na titre oyo. Tikala kokende te. Abonne-toi, laisse un petit commentaire, like ta pub tina suka, ezopesa biso makasi ya kosala mosala. Merci beaucoup. Et puis BFDAC qui fête aujourd'hui, mes condoléances na toutes les personnes oyo baza éprouvées. Courage na ba oyo baza na ba problème et bonne guérison surtout na ba oyo baza malade. Actualité obligée biso toloba na ba sujet oyo ezoleka na communauté congolaise. Bandeko, sujet nyonso nga nayaka nango awa, nalinga mutu na mutu a tirer leçon na ye, parce que il y a de gens qui se retrouvent dans la même situation oyo. Oui, mutu na mutu azwa part na ye. Soki oza na eloko mo olingi koajouter soit rectifier, espace commentaire wana ezalaka mpo na bino. Ngai nalingaka tosolola mingi na baabonnés na ngai. Nabengaka bino les abonnés intelligents et sages, parce que bato ya mayele baa na chaîne oyo. Botika bacommentaire ya ofinga nde te. Soki ofingi, na bloquer, nalongoli commentaire. Pesaka point de vue na yo. Naza mutu, nakoloba mabe, nakozala wrong, mais pesa conseil. Mais so ofingi, nalongoli yo, na bloquer yo. Awa biso les abonnés intelligents, awa tolingaka bato barefléchisaka. Voilà. Cindy Le Cœur, tomona azoposte. Tolali, tolamuki, Cindy na kati ya chambre na Kofi Olomide, azwi, aposte, akangi liboko ya Kofi Olomide, aposte, afandi boye, asali video, atie elongi ya ye na Kofi Olomide, atie, abwaki mbwakela: "Okobomba ngai pamba e, mobali na yo nga moto nalukaki ye te, yo moko ofongolaki porte." Ah, Cindy Le Cœur, Cindy Le Cœur, ofuta ngo. Omoni ka nde Alia afuti, karma elandi ye. Mpo akuti akufi na mwasi. Ali afuti yango ndenge ka Ali afuti, yo mpe Cindy Le Cœur ofuta yango. Tu dois le payer. Le karma existe, échappaka mutu te. C'est la loi de la nature, c'est la loi de la nature. Alia, tomata tokita, Alia quand même andofanda na ndako, eh. Malgré mosala na ye abandi osala, andofanda na ndako. Kofi andokenda aluka mpo na ye, afandi, baoyemba ye. Soki Ali auti poto, aye, Kofi bande olenga: "Eh, mwasi na ngai, mon amour, ma fille, mon amour, ma femme et tout." Balinga Ali, eh? Est ce que façon oyo bayemba Alia, bayemba Cindy bongo te? Cindy aza amour, bolingo, mais partenaire à business. Oui, a partenaire à business. A partenaire à business, donc botravailler together. Donc so Kofi asala effort, yo mpo osala effort, eza bongo. Donc soki ka lelo obi otiki musique, oh, obike Kofi olobi akobwakiso. Donc ka ndenge alia libala esili, ya Cindy mpe ezala bongo. Oui, parce que soki okoma okende, parce que moi je parlais trop de Cindy, hein, na Kofi Olomide, libala na bango, na ndo sepe yango makasi, parce que na ndoloba trop na bémission précédente, nalobi eza likambo ya destinée. Destinée, mutu achange yango aza te, parce que oyo ekomami, ekomama déjà, ekomami. Aya moto achange destinée ya motu aza te. Partenaire ya business, bala mwasi ya vision, zala na mwasi ya vision. Nde tomoni Kofi Olomide Kofi Olomide na mwasi na ye Cindy Leke ya madame, oyo lelo ekomi Cindy Olomide. Na kala ezalaka Cindy Le Cœur partenaire, mais lelo ekomi Cindy Olomide. Donc c'est confirmé partout, baza together. Mais Cindy, mambo akoma osala, koposte mobali, oui, a mobali ya bato obotoli ye, tu n'as pas honte? Makambo mosusu il faut kosala semblant, makambo mosusu tu peux pas le faire pour prouver aux gens, tu n'es pas obligé de le faire. Malgré Alia otumbola yo, bazotumbola yo, oposte na TikTok na yo ke ozobwakela wana, c'est directement ozobwakela Alia jeton mobali na yo. Nga moto nalukaki ye te, yo moko ofongolaki porte. Ah, Ali afongolaki porte, oui, tokondane Ali afongolaki porte, parce que Ali atikaki temps ebele, atikaki temps ebele, azalaki anytime na poto, anytime. Donc Congo oyaka congé, oui, quelque part Ali afongolaki porte yango. Bandeko, mobali batikelaki ye temps te. Oh, ton pied, mon pied, oke voyage, nga na yo. Surtout basi ya bamusicien, boyoka yango, eh? Basi ya bamusicien, en tout cas il faut bozala makasi. Mobali batikelaki ye temps te, aza motu, aa mai na makila, aoleka boye, amoni mwasi ya bassin. Peut-être yo ozala na bassin te, yalinga basi ya bassin. Amoni mwasi moko boye, azala taille kitoko, peut-être yo koto libumu ekomi mama. Mais si tu es avec lui, otikele temps te. Nde tomona Cindy na Kofi Olomide. Cindy acleve, hein? Cindy Leke aza clever. Est ce que bomoni aotikela Kofi temps? Aotika temps te, ye collé serré. Place Kofi aza, ye aza. Sikoyo eloko wana Ali azalaki nango te. Ali ando opesaka confiance ndenge na ametiola, toboti bana. Kofi ata ake ndenge nini, azonga wapi? Kofi ata mati akiti, nga na mama bana na ye, alelanga wapi ye sikoyo? Ote nga naboyi libala, ok, aboyi libala. Est ce que bino, parce que omoni nga naokende na badiapason nyonso, naokondane mutu te, naokotela mutu te, nazofaire voir bino badiapason nyonso. Alia ndenge aboya libala wana, ana baraison aboyela libala. Soki lelo Ali aleki na télévision pour expliquer aux gens ce qu'elle a vécu dans ses mariages, bandeko, bato baosimba motu. Il y a d'autres personnes, peut-être balobisa Alia te, balobisa Kofi Olomide te, parce qu'elle a vécu de choses. Mais Cindy a signé, amoni libala moninga tiki libala, ye aye a remplacer. Ok, merci. Moto achange te, ozalaka Kofi Olomide, zala mpe kaka na motema osupporte, hein? Pendant 23 ans. Asupporte yo mpe, supporte mpo Ali alobi ya ngai nafandi 23 ans, mais yo mpe naa na mposo ovanda plus de 23 ans. Wana défi Ali alansaki pa Cindy Le Cœur. Abi yo mpe fanda plus de 23 ans na libala, tomona. Bandeko, tout se paye ici bas. Cindy Le Cœur afuta yango. Ata leo Kofi aza te, ye bana ne bafuta yango. Oui, oh, c'est la loi de la nature. Ochange yango te. Ozodondo mobali ya bato parce que tu fais des vidéos pour prouver aux gens. Oui, ozoprouve bato parce que moto lokola Cindy, boya bastar, bomibenga bastar, baKofi Olomide bastar, mais bocontrôla, bozocontrôle marche na bino te. Comment Cindy Le Cœur okoposte mpo bwakela mbanda no jeton? Yo soi disant star, tu as ton téléphone, okoti na TikTok, osali video, otie elongi ya yo na Kofi Olomide, oposte na TikTok, ozwi bacommentaire, okangi parce que oyebi ke eloko osali eza mabe, bato baofinga yo. Normalement moi je suis une star, mais faut kozala na bamanager, Il faut kozala na bamanager oyo bazomanager bino. En tout cas, ne poste pas ça. Tellement na bacongo balingaka kozala na bamanager te. Bango moko bastar, bango moko basecrétaire, bango moko bacoach, bango moko bamanager, balingi bango nyonso basala. Kasi baretombe yango oyo te, parce que bato bakondamne Didi Stone. Didi Stone aposte, alobi: "Papa na ngai abanda otinda bato bafinga, bachroniqueur bafinga ngai na mama na ngai." Alobi yango pamba, mai eninganaka pamba te. C'est parce que Cindy Le Cœur aposte, abwakeli mama ne jeton, nde Didi Stone aye korépliquer. Quelque part ana raison. Mwasi nini oyo akolingaka bahumilier na bafaçon wana? Ata libala esili, ata ye nde moto aboyi libala, mais humiliation quelque part eza bien te. Cindy Le Cœur, non, Kofi Olomide, il faut ayebisa Cindy, bien redresser Cindy. Akosala te mpo approuver motu. Non, oui, Alia certes aboyi libala, mais Cindy Le Cœur akosala biloko moko te keno esalaka Alia motema pasi, parce que ce sont des stars, nos stars. Soki ezala bato mosusu, tolobela bango te, mais soki yo oza star, mais il faut contrôler ce que tu fais. Sikoyo ere yo obwakeli Alia jeton ke ye nde afongolaki porte, toboyi te, afongolaki porte et après, mais yo mpe oza mwana mabe. Oyebi ke libala wana ezalaki ya Alia. Ere Cindy aya, akuta Alia na kati ya ngwende na ye, akute na ngwende na ye, andobenge madame. Mais lelo oyo afongoli porte, ye Cindy akoti. Omoni ka nde yo okoti, motu mosusu mpe akota. Cindy Le Cœur akolongwa, mwasi mosusu akoya wana. Mais c'est ça, loi ya nature eza bongo. Yo ozosala motu mabe, yebake baosala yo mpe mabe. La vie, c'est ça, tout se paye ici bas. Oh, donc Kofi Olomide nde moto akobetela tolo mobali na ngai, mobali na boke na Dubai, bofilme, bosali video, bofilme, boprouve nani? So boya na mposa kosala batélé réalité, bosala batélé réalité bien. Boza bato ya mbongo, bozwi équipe technique ya bien. Ere bozoke bosala baréalité, bozota, bosali concept mobimba, émission baréalité. Eza teke bofandi na fete, bozwi video ya moke. Eza teke bofandi na ndako, bozwani na chambre, bozwi, bofilme video, bopublie biso na bapage, bosali boye na Facebook. Bozala contrôle. Bastar yango ya Congo ngo bozalaka nde nini? Cindy Le Cœur, Didi Stone aza na droit ya koréagir parce que donc aodéfendre mama na ye. Oui, mama ne komona aza motu moko alobaka ne trop te. Komona ye, je ne sais pas, je ne la connais pas, nayebi comportement ne te, mais komona ye aza motu moko alobaka te. Siko Kofi nani, Cindy kisa Didi Stone aza incarnation ya papa na ye mobimba. Donc omoni Kofi soki eza Didi Stone ya mwana mwasi. Donc Kofi ya mwana mwasi nde Didi Stone en miniature, Kofi Olomide en miniature, eza bongo. Donc badidi wana baza bana moko no asignaka na eyoma mwana bafrançais, mais asignaka na ye. Talaka azoloba keno papa na ye, il m'a trahi, donc il envoyait de chroniqueurs pour insulter moi et ma mère. Est ce que bomona niveau makambo? C'est grave, eza somo. Mama na likambo, mama na dossier. Sikoyo na miniti nani Kofi Olomide aobima nini? Omoi teke no ezoridiculize, omoi teke no ezokitisa mpe niveau na ye. Donc yo moko mwana na yo akomi adversaire na yo. Likolo ya banonsense, likolo ya makambo ya bolingo, soi disant Cindy Le Cœur. Oui, Cindy, toboya te, apporte mambo ebele na Quartier Latin wana, toboya yango te. Apport na ye na Quartier Latin, mpo lelo mpe soki Cindy Le Cœur alongwe, mwa déséquilibre ekota. Donc Koffi Olomide azozwa ye non un nanu partenaire ya business. Koffi Olomide aa moto ya intérêt, azozwa ye nanu mpo na intérêt, mpo na makambo ya musique. Baokotisa mbongo together, baosala together, part bolingo. Soki ezalaka makambo ya bolingo te, soki ezala makambo ya business te, est ce que Cindy Le Cœur totana beauté Ali aza nango na beauté ya Cindy Le Cœur eya ndenge moko te? Ata na baniveau eza ndenge moko te. Mais Koffi alandi nano un makambo ya bolingo nano, à part un nano intérêt nano ya makambo ya mosala. Alandi na intérêt makambo ya mbongo, tellement ye alingaka makambo ya mbongo, alingaka makambo ya lokumu, keno makambo ya business. Donc c'est ça. Donc Cindy Le Cœur, tôt ou tard tu le payeras. Lelo te, lobi te, ofuta yango, ofuta yango. La vie, c'est ça. Vie eza bongo, ofuta yango, tomata tokita. La vie, c'est ça. Oh, la vie, c'est ça. Donc Alia ka ndenge Alia afuti yango. Alia mwasi kitoko, eh? Alia a mwasi kitoko, aza mwasi kitoko, mais azongi mwa nsima telo mwana na ye aza papa na ya miniature. Abimi, aza free, aza free ya kosala eloko oyo alingi. Eza éducation oyo bapesi ye nde mwana obimisa. Ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Koffi azosemer, azomoissonner kaka oyo asema na bavie ya bana bato. Combien de danseuses balela na nkombo ya Koffi? Combien de bato tomonaki vie abima na ngai, vie abima na ngai, akangela biso na ndako? Combien balela ti lelo, balelaka kaka na nkombo ya Koffi Olomide, bazolela. Mais tala sikoyo lelo oyo, tala lelo oyo, où en sommes-nous? Où en sommes-nous? Donc Quartier Latin lelo etikali kaka Koffi na Cindy, bango mibale nde Quartier Latin, bango mibale. Donc bakoma otambolaka partout together, together. Mais maîtrisez-vous, boza bastar, bosala télé réalité ya bien, bozwi bacaméra ya bien, bozosala télé réalité. Tomona ndeti baKardashian basalaka, tomona nde bastar ya minene bazosala batélé réalité na basi na bango. Donc yo oza kaka Cindy, bifilma filma, bokende na fete, ozwi mwa video ya 1 minute, ofilme. Boni bomikitisa ti kistar yango, bato bayebeli bino, bosalaka bavideo ya mike mike ya kobwakela na bajeton. Esopa, esopi, franchement esopi. Oui, Cindy batumboli ye makasi, bakotumboli mpo abotoli mobali ya bato, babotoli mobali ya bato. Oui, tolinga tonormalise yango, tomona que non, c'est normal. Oui, oyaka lokola travailleur, donc ere yo ya travailleur, donc alia, donc aolia, alia, aolia mpe yo. Donc oyelaki mosala te, oyelaki nde elo mosuku na ozanga moya oloba, eh. Merci beaucoup, nalingi bino mingi, les abonnés intelligents. Je sais que vous êtes très intelligents. Bozawa ngai napesaka réflexion na ngai. Franchement, eza news, eza selon réflexion na ngai oyo ngai napesaka. Nalinga topartage yango na bino baabonné ya Bibiche Mbobo Officiel. Je sais que vous êtes intelligent, boza wana to réfléchir na bino ensemble. Koffi Olomide aza le seul musicien oyo asololaka na bamusicien ebele te. Toyebi ke na monde ya musique bapolémique ezalaka nango, ezalaka oyo na oyo bazosolola te, bango mibale bazosolola te, toyebi ke ezalaka bongo. Mais ya Koffi Olomide, Papa Wemba na ndenge akufa, batikoli osolola te. Kin e Kester Emeneya na ndenge akota na se ya mabele, basolola te. Basololaka te na bamusicien ebele, basololaka te. Pourquoi? Parce que aza rancunier, aza problématique. Basololaka babinza bamusicien ebele te. Sikoyo moto boye tobeteleka maboko? Non, on ne peut pas faire ça. Tokosala yango te, tokosala yango te. Soki mabe ezali asuka, biso awa toza toa bapanzisa yango, tolobela yango. Combien de journalistes omona basérie moko boye, Koffi Olomide atangi bakombo bajournaliste, batanga nkombo na ye te, musicien batanga nkombo no te? Est ce que ezalaka? Mpo mabe eleki ebele. Pourquoi JB mpe nasala makambo te? Pourquoi Nyoka Longo? Nyoka Longo aa na crédibilité koleka Koffi Olomide, aa na crédibilité. Toboyi te, Koffi Olomide, c'est un légende de notre pays, toboyi yango te. Asali ebele, azwi batrophée ebele, mais. Image na ye na réputation na ye eza ya mabe, eza kaka he he, bafingi ye, balobi na ye boye, balobi na ye boye, mais mabe oyo ye asala, Mabe oyo asala, bandeko, tokomi pratiquement na suka. Bana baotya mwa makelele, mais nalingi bino ya makasi bos'abonner massivement, bopartager mpe lien ya émission, ekosala biso kitoko. Merci beaucoup.